Félix Wazekwa, ex-patron na yo, akobeta Adidas Arena na août le 15. Voilà, raison pour laquelle na tuni ozwi déjà invitation, parce que Jos Diena asololaki na vie, asengeli bino pardon en tant que bana. Vie azongisi motema nsima, bike bozwa bainvitation mpo bokende. Namoni émission ebandaki nango bien, émission ebandaki nango bien. Donc yo moko otumi bambala, loko osikisi bambala, sikoyo natumba, sikoyo na olingi, sikoyo natumba na nzungu. Mokili ezalaka bongo. Soki boyokani, boyokani; boyokani te, boyokani te. Sikoyo ngai na mokili nazwaka kota koyokana, kota koyokana, kota koyokana te, ezala te. Ela bato ebele toyokana te. Awa moto akufi awa, biso bato mpena monoko etoboka, tobangaka te, maloba etanga. Leader akomaka motema mabe, so akomi ndoki. Po bato nyonso ya mitema mabe baza badiabulu, bandoki, bakadia pemba, badiabulu, bandoki. Moi place motema mabe ekoma koma 2000 $, yo zwa sikoyo 1900, opesi baninga sikoyo sa bango tu, eza bon. Nzambe atina ngai nabimisa bitumba, nabimisi bitumba yango. Sikoyo makambo ya badifficulté nazalaka nango sikoyo esili. Mutu moko asali mutu mabe to asali bato mabe, olie mutu wana asenga bato pardon, bongo mosenge pardon. Mais écoutez, tozokende place te. Azomona susu mokili, donc amonake mokili esili mpo na ye, akomi kobondela bondela bato awa. Ah donc Félix, invitation apesi bino eza kobondela? Nani apesi nga invitation? Wazekwa so abengisi bino na Adidas Arena, eza kobondela? Banda nabotama na mokili, nao nafinga te na TV. Maintenant ofinga kaka mwa moke, ebembe invitation. Ozokompane invitation na mpena ebembe na yo. Invitation na bapesi wana, oyo bapesi nga wana, ebembe na yo invitation. Donc moto azosengela bato bapardon wana, donc misengelela pardon na yo lokola osuki na yo. Moni yo lokola osuki, lokola osuki na yo mwana mpena mama na ngai nasuki awa, kende kosenga pardon yo moko. Soki otangi Bible ti banda na ebanda ti na suka, seki faut ozala mosantu, oyeba makambo nyonso, oyebake nakosala baninga mabe te, nakomela bato te, nakozala nakoma ndoki te. Yo tanga Bible ebanda ti na suka, oa makambo mabe po napesa ye kombo 10 francs. Moto akufa na famille, 10 francs minerval aba, napesa 10 francs. Mbongo asuki, apesa nga 10 francs. Nazwi mikro na me naocomprendre te, po moto ya mayele atunaka abi. Me boexpliquer nga nano, arena yango elakisaka nini? Jo moko atiki biere na ye, amati, azwi micro, abi: "Président, arena elakisi place bato baza ebele." Ngabi: "Ah bon?" Donc nde biso toza mpe ebele awa, mpo nga nayebi bar wana, espace yango nango maefa, nde bato baza ebele awa, seka arena. Ah oui, ngabi: "Donc na zandu?" Abi: "Na zandu eza arena, Gambela eza arena, Marcel Liberté eza arena." L'ambassadeur des jeunes Congolais pour la paix, Ado Yuhe, a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes Congolais. L'inauguration de ces bâtiments se veut, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés, d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de mission diplomatique ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de la RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix, 6-4 avenue Mafuata, au quartier Basoko, dans la commune d'Ngaliema, à Kinshasa. Hello la team, hello la team, très heureuse de vous savoir nombreux en train de suivre cette émission présentée par la vôtre Jenny Massanka, queen de la presse. Ça a toujours été un grand plaisir pour moi lorsque je sais que je suis dans vos écrans, dans vos maisons, voilà. Vous qui nous suivez pour la première fois, dites-vous que vous avez fait un très bon choix parce que cette émission, c'est un moment de d'information, c'est un moment d'actualité, c'est un vrai moment de divertissement. Voilà, vous qui n'êtes pas encore abonné, Abonnez-vous et n'oubliez pas d'activer la cloche des notifications. Aujourd'hui, on va parler de la musique. Je suis avec Ceden Play, voilà. Avec Ceden Play, on va parler de son orchestre, on va parler aussi d'actualité. Voilà, restez vraiment branchés parce que vous aurez l'actualité comme vous les aimez et vous les souhaitez toujours. Je salue Dias Kavoulou. Dias, Dias, tu m'as fui. Dias, je te vois plus. Qu'est-ce qui ne va pas? British Photo de Bruxelles, des gros bisous à toi. Grévis Amel de Chicago, Bambo Tenayo, voilà. Sans plus tarder, je prends déjà mon invité qui est Ceden Play. Bonjour Jenny Masaka. Bonjour, bonjour tout le monde. Bonsoir, bonjour. Cela dépend de l'heure où vous nous captez à ce moment. Donc, Tozali, Tozozala, et puis Tozala toujours. Bozali, Bozate, Bozala toujours. Donc, bah, immortel quoi. Tout à fait, l'artiste ne meurt jamais. Tozali. Ok, mais pendant qu'il y a un sola, toi tu es en train d'écrire, ça veut dire quoi? Ceden, oh komanini. Oh Solana, mutu aza azobenga ye professeur de tous les élèves intelligents. Ok. Donc oh Solana, le professeur de tous les élèves intelligents. Ok. Soza mayele, nga na otangisa. Ah. Donc soza mayele, yo otangisanga. Nga na otangisa. Ok. Moni oza mayele wana, nga na otangisa. Ah bon? Ah, nga otangisa bata mayele. Ah mais nini ezopeso assurance wana? Pona ye makambo nazoloba, tant tokota na mozina makambo yango, on comprend que ape na professeur. Ah d'accord. Est-ce que tokoyeba nini okoma wana? Omoni oyo eza idéologie ya bato mayele. Ok. Ndela asala papier na bic to papier na stylo to cahier na stylo mpona tobombaka makambo. Comprendre? Ouais. Ceden Play écrit les inspirations oyo ezoya. Ceden Play écrit makambo oyo mpona koéduquer masse. Ok. Comprenez? Omoni esika nalobi batika liso elala soki esengi. C'est très profond, on comprend l'envers. Oui, non, comprendre. Batika yango elala soki esengi. Tout comme bakolalisa mpe liso. Te wana olalisi yango te. Soki nga kanga miso, nakangi miso. Wana asali semblant lokola nalali, momoni kaka miso okanga, nalali te. C'est-à-dire il y a un automatisme. Moni tozosala émission boye. Oui. Soki pongi esali yo, otika. Comprends? Philosophiquement, je veux tout simplement dire que chaque chose a son temps. Ok. Yo parce qu'on est dans le On va que professeur a l'air. Batika liso et là là, ce qui c'est. Comprends? Mais mingi mingi toloba ni. Chaque chose a son temps. Moi na mingi sur. Oui. On écoute la répétition. Mais le quand tu as un rendez-vous, il y a émission, tant heure émission sali, na tika ni. Na tiki ta répétition na ina ta émission. On a biso bata mayele biso bato tosala maloba. On a batika liso elala soki esengi. Na mingi ya lokola liso esengi elala. Comprends? C'est-à-dire tant sikoyo ya likambo X ekoki. Ok. Comprenez hein? Nga na muta maloba. Yango na kaina biki fezalaka toujours. Okoma toujours. Ok, Ceden Play, très ravi d'être avec toi aujourd'hui. Voilà. La Congo Mokili Télévision, Ceden Play, aujourd'hui, au solo là, on a beaucoup assez dur parce que les abonnés à Congo Mokili na ben, internautes, bah, c'est là-bas, il y a Ceden Play, bah, il y a réponse à Ceden Play. Déjà, pour commencer, comment se comporte Silikoti? Silikoti se comporte très bien. Razan est trop. Yann. On est Silikoti, toza sur na ba 100 sur combien de cas wana. Ok. Qui veut dire public na yango wana. Comprenez? Public na yango wana. On a remercié bango. Mpona bato oyo bakutani na nga lelo à travers cette émission epai ya Jenny Masanka, donc abonnez-vous massivement sur na Congo Mokili Télévision. Na Congo Mokili Télévision et puis na chaîne na nga YouTube, chaîne orchestre Ced and Play officiel. Ced and Play avec C, donc Ced and Play officiel, place bozwa ba news nyonso tout, makambo nyonso tout ya Ced and Play, ya ba béret rouge, donc voilà quoi. Ok, Ced and Play. Nazobakisa, masu ezonana kaka ti na destination. Seden, Seden, lelo oyeli biso mwa mabe. Masuwa eyinana kaka ti na destination. Ti na destination. Mais epemaka mpe na nzela te. Ata epemi, est-ce destination nango yango wana? Wana epemi na nzela ta mosusu mpona likambo moko boye, mais place oyo mpenake toyokanaki ke tosuka awa, esese ekomi babere rouge baonana kaka. Vous êtes sûr ke ekufa na nzela te? Po bamasuwa mosusu mpe ebanda nango, oki oyo basala 3 mois na nzela mpo masuwa ekufa. Nalobi ekufa mpo na nini? Nga aza wana, masuwa ekufa, oyeba moto osolane te. Yo nde conducteur. Orana veut dire moto ekufaka te. Moto ekufaka te, ya lokola volcan, oboma o ndenge o volcan mikolo epe etomboki te, yoka si moto esili mata na ngoma ya yango, otala bo comprendre mpe liso yango ya rouge yango wana. Moto yango eza kaka. Moto ekufaka te, orana. Ok, mais outi olobaki 100 et quelques cas silikoti, mais tu trouves pas que c'est pas suffisant? Parce que tomona mikolo banzembo ekomi kaka système ya bamillion, bato baosala bamillion de vues, et puis beaucoup des artistes bakoma olobela bamillion et non baka. Et na kati ya baka wana, ya pas seulement bato balingaka Ced and Play, mais ya aussi les mélomanes oyo balingaka la bonne musique, asepeli nango, atali. Mais nde nini obeta tolo ke eza bafan na yo, si je peux dire bafan na yo, selon yo oza na content, oza no content par rapport ya ba 100 wana? Très content, très très ravi. Omoni, ngai nasepelaka na oyo ngai nakomia na bi wana, eza oyo Nzambe apesi, comprendre? Osola mpenza na professeur Ntabwania, wana eza oyo Nzambe apesi. Nzambe apesi ngai bafani wana, Nzambe apesi ngai bato batali ngai wana, bato bazosoutenir ngai, bango wana. Ngai na force po ani? Oforce te. Moi, na vie, tozalaka na trois étapes. Nous avons trois étapes dans la vie, ozo comprendre? Osola na professeur. Na trois étapes wana, toza na passé oyo ezongaka su te, toza na présent qui ne dure pas, puis toza na futur oyo ezalaka pour toujours. Comprenez? Par là, je veux dire quoi? Omoni, bato nyonso ozoloba wana basala bamillion, na minisi oyo, nga na bébé, mwana aza bébé, na mwana aza angulumi, na mwana aza na une année, na mwana aza na troisième primaire, na mwana aza na sixième des humanités, na mwana aza na campus, biso nyonso bana batandi biso wana, mais différence ezali, comprend? Bato oyo nyonso ozoba bamillion wana, zoba wana kibebe na bango basalaka million. S'il faut comparer, hein? Est-ce que vous comprenez? Ndenge nayembaki, confrère na yo moko atuni nga makambo ya baarena oyo mikolo ekomi tia date, baninga babeta baarena. O nga naza kaka o deuxième titre, liboso ezalaki Silikoti, parce que Silikoti ezali album oyo tozoprépare, ezoya. Silikoti eza mpe générique, nabandaki na générique Silikoti oyo napesaki image ya Gesac Chipoi, oyo balingi bamona lokwa asila. Gesac Chipoi asila, asila koteni lombo makedi kuta akufa, pepe kala akufa, bapapa Wemba bayemenea mpe ya leurs âmes, mais ti lelo bazali à travers leurs œuvres. Misi akufaka te, artiste akufaka te. Ozoboma Gesac afa Chipoi yango na baye. Bon, ça va, parce que d'habitude tomonaka nini? Soki misi alongwe, abandaka nao na chant, soso aza chanteur, mais nga sikoyo nasali le contraire, nabaye na générique. Po opesa Gesac chance. Chance te, azalaka deya na chance te, aza deya Gesac. Chance ya nini na mosusu? Lelo, lelo, lelo ozoloba bien ya Gesac parce que vous êtes ensemble. Tout le monde a toujours ba musiciens oyo ba ebele oyo babima na ba orchestre. Tout le monde a ba le marquis et puis d'autres musiciens oyo pe babima pe na orchestre, bakenda, mais suka nango bakabwana. Ayo bobimi na Gesac boye, bosali pe libota na bino. Est-ce que lobi pe ekokoma te ke oyo botangelanga nkombo ya Gesac wana te? Nalobi, hein, il faut to comprendre boye. Oyo nasesaki te awa, nazoya nano bi makambo ya kombo ya Gesac mpona komaka, mpona ya bosana pamba. Makambo eza ebele awa, ozomona nga nde naza awa. Donc bacharge ya bato tu, omoni toza na mboka awa, bacharge ya bato tu. Donc nalobaka na mokuse ko ngai naleki bato tu na charge. Nomonaka na fanta nayo, naleki yo na charge. Na ndenge? Yo wana, ntango loka 5 biloko, ntango mosusu na motuna ezalaka te. Nazokanisa courant na courant, il faut ebonga na mboka. Courant ezotungisa bato, ntango mosusu okanisa nango te. Courant eza te, eza te, olali na me nga te. Mai ezotungisa bato, guerre ezotungisa bato, badéputé moyen te, bazosoko bambongo ebele. Ozomona bacharge etungisaka neti susi na badéputé, faut bakoma ata na 1500 $ nde basala 33 000 likambo. Est-ce yo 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 calcule yango nanga omoi charge naza nango, comprendre? Sikoyo na ye awa, place olobi ke nkombo ya G5 olio, toza kaka boye, lobi ekóma boye, ekóma boye te. Mokili ezalaka bongo. Soki boyokani, boyokani; boyokani te, boyokani te. Sikoyo ngai na mokili nazwa kaka kota koyokana, kota koyokana, kota koyokana te, ezala te. Ela bato ebele toyokana te awa. Moto akufi awa, biso bato mpena monoko etoboka, tobangaka te maloba etanga. Nde nafandi awa, nga bangaka maloba etanga te. Nakoyebisa yo mpena ke non, omoni yo osala mabe. So osala bien, osala bien. So osala mabe, Gesac Tshipoyi asala nde mabe te. So asali mabe, na oyebisa ye, comprends? Que, ok. Mais bien, les Français aussi disent que toute vérité n'est pas bonne à dire. Na ba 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 bato mangala pe balobi ke monoko ebetisa nsima fimbu, tout ça là. Soki ofongoli monoko eke toboka, maloba etangaka kaka, omoni te ke kobetisa mpe nsima fimbu? Non, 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 non. E obetisa nsima fimbu neti na problème nini? C'est ça le problème. Soki ocontrôle nini okoloba te. Ah, boso nazo contrôler. Là, c'est bien. Sikoyo maloba etanga te. Yo kasi ndenge aloba, biso bato monoko etoboka, tobangaka te maloba etanga. Tozobanga te maloba etanga nini? Makambo eza sur la véracité, comprenez? Sur la véracité, ndenge olati boye, olati pembe na jean na bleu, nazomona ti kono bake olataki vert na jean na pembe. Oh, nalobi kolati pola pembe na jean ya bleu, naomona wati bongo te. So nalobi bongo sikoyo, sikoyo est-ce nini olati pembe te? Voilà. Donc c'est à dire, soki mabe ezali, tolobi: ah, mabe ezali. Soki bien ezali, ah, bien ezali. Nde nazoloba na badéputé oyo, biso tosalaka baloi. Baloi nini nango kosalela bato mboka mabe yango wana? Bokosala loi moko te boye, guerre esila na mboka. Loi wana ezalaka te. Loi yango ndeni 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 courant ekatanaka su te. Loi moko boye mpo tolingi courant ekatanaka susu te na Kini, courant ezala ya libela. Loi moko ekobima ya bongo te. Bino boyebi kaka loi kaka o 33 000, bokomatisa kaka, bozali na 21 33 wana nde siko loi bien. Bakulu na balia partout, ozomona bacharge naza nango na motu. Bapesaka bacharge moye te. Bakuluna bazali awa, bakuluna doki bakokaka te. Bapolisier bazokima lisheti, yo oza na munduki, okima lisheti. Mais moi, loi moko boye nayoki, nayebi te soki ya solo, mpo nga alanda information soki epe yanga kanda. Nga navandi boye, nalanda information te te te, na information bani ngai naolanda ngo te. Mais yo olanda information te, mais ozwaka bacharge. Kasi charge kaka na libanda boye, nazoyoka oyo nayoki oyo badéputé bakomi na 33. Charge yango nde ya de bouche à l'oreille. De bouche à l'oreille, kasi eza makambo eleka na mboka te. Mpo ngai nayebake guerre eza na guerre na Est kuna, bato bazokufa, il faut natanga ngo na TV. Na TV kutu bopiaka sukanda na ngai biteke kuluna eza mboka mobimba, bato tonda na bakuluna, il faut nalanda na TV. Mpe komaka ovandi kaka na TV, komaka kaka ndenge tozali awa na Kinseso, bana oyo bayokaka te, otya boye lobi awa na Masina moye te. Donc eloko tolanda chaque jour yango wana. Nga nasepela omona te ekende bien te. En tant que leader d'opinion, il faut naloba. Sikoyo baloi ya kosisa kuluna, badéputé wana neti no badéputé nde bozala baloi ya kosisa kuluna, boloba yango te. Ya komatisaka salaire wana nde ça va. Na charge ya kosakana te. Yana komanda na badepute. Ok, Ceden Play, un musicien au sein de l'orchestre Cultura Pays Vie. Lelo Ceden Play a commis leader de Béret Rouge. Béret Rouge, oui. Voilà, Béret Rouge. Ceden Play, est-ce que tu trouves facile Yoza la leader? Parce que beaucoup de gens ignorent, beaucoup de gens condamnent les leaders, bah, se comportera bien, bah, bah, nyokolara batou et tout. Les loyo pe osa leader dans orchestre na yo. Est-ce que tu trouves que c'est facile? Moi, na combien? Moi, tant zo ba na combien, na combien, na combien yo ba. Na vie eloko ya pasi ezalaka te. Na mokili eloko ya pasi ezalaka te. Pasi eyaka heure nini? Bosolola na professeur de tous les élèves intelligents. Landa bien. Na mokili eloko ya pasi ezalaka te. Pasi ekomaka soki oyebi formule te, pasi ebandi wana. Tu vas comprendre quelque chose. Tu comprends? Parce que yo loba, ah, ki journalisme eza pasi ya. Yoka, ba lukuku sample. Oyebi, baba nande, ba sakombi, ba konzo. Ozo comprendre? Donc, na kotanga ba journaliste ya kala, ah, ba wamusha la kamba, ba sala ki journalisme monde. Tu comprends? Yo moto banda yango te. Soki ezalaka pasi, eloko ezalaka pasi basala yango te. Eza sikoyo oyebi formule. Ndenge oza wana, soki otie nga na vanda awa, na présenter mission, na oyeba te. Na oyeba te nini babanda. Il faut lakisa nga. Soki omoni babanda, na osala yango. Moni, bato nyonso baopusa mituka lelo awa. Bazalaka matika mama demaye mutuka, akoboma bato. Aleka na bato école, to, hein, chauffeur moko alakisa ye babandaka boye, basalaka basala, akoma mpo kopusa, mpo balakisi ye formule. Comment? Oui. Ndenge tozanga na yo boye, soki tomati na kati ya avion, pilote alongwe, copilote alongwe, tovandi na biso mibale. Bayo ale, bato basala ba, oke Paris, ba oke Bruxelles, oke na bango. Tokopela. Ok. Toke te. Vous savez pourquoi? Parce que toza na formule ya matisa avion te. Mais soki pilote na copilote baye babi, final, tofini, tu vois? Benda, tobendi. Bende eloko oyo. Omona mama avi bando kende. Tia oyo, ayo, mama oyo mati. Mpo ani bapesi yo fond. Donc ozala leader, eya pasi te. Soki ezalaki pasi ba leader, mais bazala ba leader te. Est-ce que vous comprenez, hein? Eh. Nde naza boye, oh, président, oh, leader, sikoyo ba leader bazalaka te. Eza motema mabe. Moto soki alingi azala motema mabe, aosala yango. Soki olingi mpe osala mpe, ozala mpe motema malamu, osala yango. Quand Parce est-ce que que leader mosala a comme un motema mabe? Ah, merci. Ah, voilà la question bien. C'est dingue. Moni, leader a comme un motema mabe, soit comme ndoki. Eh! Oba deux mitema mabe, baza ba diabulu, ba ndoki, ba kadia pemba, ba diabulu, ba ndoki. Poso za ndoki to comme motema mabe nde. Ba pesi bino time soso, nde toza boye, toza na concert na biso le 31. Le 31, ah, le 31, le 31 nini nango tu directeur? Michel Mbenza. Le 31 mars. Ah, na sayo ba sende, ah. Ya Bralima. Yoka. Bralima Primis. Vous comprenez? Parce qu'on est concert, on va passer caché. Pan. Net biso, ah, net, ndenga na sala. Directeur ndenga sala Michel Mbenza, aki azwi mbongo na Bralima. Point. Aye na ngopa nanga. Nga na question pa Jesak Chipoyi. Pa, Jesak mutaka bola bato mbongo. Jesak alongo nanu yanga président. Alongo nanu ya orchestre. Ayebi, ayebi nde tosala. Oya orchestre yango, alongo nanu pa. Alongoli yanga, alongoli ya bureau, alongoli ya DA, alongoli ya chef d'orchestre, apesi ba musicien, après ye mo azwi na suka. Leader akoma motema mabe so akomi ndoki. Par exemple, mbongo eza lokola, par exemple, hein, apesi, eh, non, bakaka 2000 $ ya cachet. Hein? Ozonda? Oui. 2000 $ ya cachet ngabi, bon, ça va, na Ceden Play ndenge ali awa. Apesi 2000 $ ya ni, bon, ça va. Nazwi 1900. Nazwi 100 $ na bi, ayi bokabola. Moi, place motema mabe koma. Comment 2000 $ yo siko 1900? Opesi baninga siko sa bango tout. Eza bon te. Vous comprenez exemple? Tant que 2000 $ na ke mosika. Na tikaka, na tikaka 100 $. Na 100 $ siko jusqu'au 90 $. Ke ba ngana Ceden Play ke yo ke, ke ba. Ami Michel Mbenza directeur, soit 10 $ ko bokabola. Sudden Play, t'es sûr que avec le temps égoïsme wana ekoya te? Avec le temps, bon, sikoyo naozela nini mpo nasala? Peut-être osoigne nanu, osoigne nanu, boza bien na bana mai. Nasoigne neti nani? Nasoigne neti nini? Au moins question bandi bon, bana mai baobenda na Kindoki, babenda na bakenda. Bon, tosa sikoyo bana mai babendani na bango nde babendani na sikoyo mokili ekufi. Papa Yemba aloba boye: soki na balabala na bino misi aza te, eza fo balabala ya mpe fo balabala bo na misi bayebele te. Tu comprends? Attention, la nature ezali, tolinga tolinga te, tokabwana kaka naturellement. Liwa ezali. Pepe Kale, oyebaki ete est ce que aza so na empire? Gode Lofombo aza so na Pepe Kale, aza so na Pepe Kale, aza so na Juno Mumbafa, aza so na Papi Tex. Papa Wemba aza susu na ba le Prince de Molokai, Papa Wemba aza so na Tosha Bas na Tofla. Vie beaucoup n'est plus. Sikoyo batofla nde aza lokwa bao lokwa. Papa Wemba atiki biso, biso mpe totiki miziki, bazocontinue. Donc tokabwana na ndenge ke toswani to tokabwana ndenge nini, tokokabwanaka kaka, parce que liwa ezali ekabola biso kaka. Nga na kookee liboso, Jesak va continuer, rien va continuer. Comprends? Minimo akokende, nga na kocontinue. Jesak akokee liboso, nga na kocontinue. Est-ce que vous comprenez? Donc mpo na bato bakabwana, ezosenga nango kaka te boswana, liwa mpe kokabola bino. Wana réponse ya professeur. Ok, Seden Play, question oyo naosenga ozala véridique en tant que leader na orchestre na yo, badifficulté nini déjà ozo rencontré? Nde na boye, difficulté eza nango te. E moninga 100% positif, j'ai de l'optimisme à moi, toujours optimiste à jamais. Natoloba te, eloko ya mpasi na mokili ezalaka te. Eloko bato mosusu kotanga eza mpasi, ya classe eza mpasi, ya balicencie babima ndeni, badocteur babima ndeni kaka na classe, na bacampus wana, kaka na baiesi wana babima ndeni. Comprend? Oyo bilanga eza mpasi, obo ndundu ekola ndeni. Mama, bilanga bilanga eza mpasi, bazosala kaka, ozala poani mama katika na oti. Eloko ya mpasi na mokili ezalaka te. Ndenge ngai nazala, naza ngai na difficulté moko te. Tosala mosala ndenge Nzambe mpe atia maboko. Et puis Nzambe moto atindi ngai nabimisa bitumba. Nzambe, Jésus Christ. Nzambe atinda? Atindako. Oyebi te, zala te, omoni soki nana professeur, soki tokoti na religion, zela, zalaka wana. Jésus Christ, Nzambe atindaka bato. Seden, toza semaine sainte. Keba masumu. Kasi nazoyebisa yo ti ngai nde naza professeur de tous les élèves intelligents. Moi ndenge oza na yoka, jusque oza mayele. Nzambe akotinda bato na bitumba. Yoka siko, yoka siko, nafandi so na banque. Koboma eza mabe, n'est-ce pas? So obomi motu, leta okanga yo te. Oyebi yango? Ndimaka, ndimaka, professeur apesa cours. Nazoyoka yo, Seden, nayoka yo. Bato, batéléspectateur mpe bazoyoka. Koboma eza mabe. Soki obomi awa, leta akokanga yo. Nzambe mpe likolo aosepela na yo te. Ocomprendre sikoyo? Merci. Sikoyo David alonga na lunette po makambo Nzambe nalongola lunette. David ndenge abomaka Goliath wana, David ndenge abomaka Goliath, na atindaka ye yo nga. David ndenge abomaka Goliath, na atindaka ye? Nzambe moto atindaka. Petit na David, yaka moni wana monene wana. Nzambe na boboye na ngai, Nzambe moto atindaka Goliath. Yango wana Nzambe akonta mpe lisumu na ye te. Yango soko biso bato mayele, baprofesseur, tozoloba boye: lisumu nyonso Nzambe akonta yango te. Eza na masumu mosusu Nzambe abeta yango kara. Osali mabe, ozokanisaki nasali mabe, nasali mabe, nzoka Nzambe abeta yango kara. Wana ozopousse bato na mabe? Te, nalobi bien, lisumu nyonso Nzambe akonta yango te. Masumu mosusu Nzambe abeta yango kara. So ye moko atindi yo, abeta yango kara. Alors yo, Nzambe nde moto atindi yo obundisa? Ah, atindi yanga siko bimisa bitumba. Ah, Seden, sikoyo okosa biso. Nzambe atindi yanga nabimisa bitumba, nabimisi bitumba yango. Sikoyo makambo ya badifficulté nazalaka nango sikoyo esili, naza nde étape te. Donc orespire kaka mwa moke, omoniki ezalaki volontaire? Na respire mwa moke te, nazo respire, naza bien ndenge navandi awa. Omwa santé na nga te, omwa teke nanga bien, nazalaki boye. En commençant par la santé. Ah ben oui, tout d'abord c'est la santé. Déjà omonaki évolution eza. Voilà. Donc nazokende mpenza bien, naza na nga bien, tozoprépare makambo na biso. Biso oza baberet rouge. Béret rouge, c'est-à-dire état d'esprit. Nde nazoloba boye, maître Ponzi Ewabora na France aza ja ya kosepela. Joli Kiala, papa na Ofele, mokonzi ya Toulouse, azolanda nga. Youssouf Mbala, disque dur iconoclaste, ozo comprendre? Okay. Bavie wana babavie na ngai. Joli Kiela, papa na Ofele, mokonzi ya Toulouse, papi Siki, je salue président Rachidi Kupa na bosani te. Ozomona bato wana natangi doya, nazolobaki Nzambe atalaka likolo te, akotala nani? Mpo ye nde moto asukisa balikolo nyonso. Ocomprendre? Nzambe atalaka likolo te. Moto atalaka likolo, eloko eleki ye neti batole eza likolo na biso, totali yango. So omati likolo ya tolo, otala so nzete, komi na nzete, otali avion. Ntango tomataka avion, soki oyo likolo, otala lisusu ko Nzambe place likolo esuka, place ya atalaka na se. Donc makambo to ezoleka na se, Nzambe aomona. Ok, Seden Play, en route pour l'Europe. Bon, recevoir des invitations, il y a eu Arena. Hein? En route pour l'Europe, bon, recevoir des invitations à You Arena. Et il y a Adidas Arena plutôt. You, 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 You Arena. Adidas Arena. Adidas. Oui, bien sûr. Adidas, Adidas, c'est Adidas Arena parce que le 20 et le 21 avril, Ferre Gola nde obeta na Adidas Arena. Ah, et puis na août, Félix Wazekwa obeta. Nous avons appris que bapesi bino ba invitation parce que Jos Diena asololaki na vie, asengeli bino pardon en tant que bana. Vie azongisi motema nsima, bike bozwa bainvitation mpo bokende. Namoni émission ebandaki nango bien, émission ebandaki nango bien. Donc yo moko otumi bambala, loko osikisi bambala, sikoyo natumba, sikoyo na olingi, sikoyo natumba na nzungu, nakausa na bamai, nabwaka na bakoni. Donc bato balala sikoyo nzala bien bien. Nani? Félix Wazekwa, ex patron na yo, akobeta Adidas Arena na août le 15. Voilà, raison pour laquelle na tuni ozwi déjà invitation, parce que tomonaki mpe na YouTube na yo okobaki déjà en route pour l'Europe, c'est qu'ozwi déjà invitation. Donc nde toza boye na mokili, moto amemaka bato na Europe eza moto moko boye ndenge oyebeli. Non, parce que bakenda poto, nazo répondre oti bato to bakenda poto na mokili, bao bakendaka, bazongaka. Ndenge Ferre aza wana, azobeta Adidas Arena na ye le 20 na le 21, bongo te eza motu moko boye moto amemi ye. Sikoyo Seden Play, soki alingi akende poto na baberet rouge, eza motu moko boye moto amema ye. Non, mais quelque part mpe eza récompense, parce que oumela mpe na orchestre, bolela, basalisa bino bakaraté, banini, tout ça la, bobeta basili koti, mais ya pamba te. So mpe lelo vi alobi arécompense bino, apesi bino invitation. Omoni Jos? Eza récompense, non? Omoni Jos, loko otangi komona ye, bon, nazali mpena na ntina mpena naloba makambo yango te, mais loko otumbi bambala, moyen tolia eza te. Bambala eziki, bambala ebanda otoka nango bien, eziki. Nga atalaki makambo yango te. Moto ayebisaki nga makambo oyo, Jesak Chipoyo. Jesak Chipoyo abengi nga, abi: "Vie, makambo oyo ezoleka awa na toile, banini yango, otala boye, tala boye." Nga bi: "Ah, mais moto azosengela bato pardon wana, kombo wana pardon, oyebi, natali na dictionnaire na wana, omona yango te." Oh. Ah ben oui. Bongo. Natali na dictionnaire pardon, nayebi te soki papier na bakataki toni lokola pardon na dictionnaire eza te. Mpo nga fana asala likambo, fo na consulter dictionnaire. So namoni likambo wana na dictionnaire eza mongo elakisi boye, ça va, non, ça va. Parce que mo lokola pardon na dictionnaire na ngai eza te. Et puis pardon, nde nayokaka kombo wana pardon, basenga yango soki moto asali mabe. Parce que ngai nasali mabe te. Motu moko asali motu mabe to asali bato mabe, olie motu wana asenga bato pardon, bongo mosenge pardon. Mais écoutez, toujours kende place. Asali mabe ndeni? Aformaki bino ti lelo bobimi baberet rouge. Nalobi, parce que bozalaki formé. Nalobi, moye nga nde naa boye, nga aza coach olanda, nga aza coach. Omoni ndenge ba match ezalaka wana, match ezobetama, Bato batala kaka ah, ibenge ibenge ibenge, mais bacoach mosusu mpe bazala wana, toyebaka kaka coach central, comprendre? Ta mosusu équipe wana esalama wana eza ya coach wana oyo aza ya kobatama wana, moto azopesa g mebima kaka, comprendre? Ezobima kaka ye. Président Donis 1000 visa, Pichu Yolo, grand informaticien, ozoka mpena président Adonis 1000 visa. Yoka na koma motu nao président Adonis 1000 visa, ozo comprendre? Ozoka motu kombo Pichu Yolo, grand informaticien, mama Nana, présidente ya bamama sage d'Anvers, ozo comprendre? Mama Nana, présidente ya bafemme sage d'Anvers. Bato wana nyonso to wana, bato bazosoutenir mouvement. Tunanga makambo na bango, tunanga makambo na bango. Soki otunanga motu moko boye, azomona susu mokili, donc amonake mokili esili mpo na ye, akomi kobondela bondela bato awa. Ah donc Félix, invitation apesi bino eza kobondela? Ah, nani apesi nga invitation? Waze kwa so abengisi bino na Adidas Arena, eza kobondela? Omoni ngai nde naza awa nao nafinga te. Bosepela kutu te, vie araisonne bino abi te, bapeti mpe okemba na bango baya mpe mikili. Banda nabotama na mokili nao nafinga te na TV, maintenant ofinga kaka mwa moke. Ebembe invitation, ozokompane? Invitation na mpena ebembe na yo. Invitation na bapesi wana, oyo bapesi ngai wana, ebembe na yo invitation, ebembe invitation na bandela mbala ebele. Invitation ebembe na yo, tumbama déjà place oza wana. Invitation wana, mama noni yama invitation, ozo comprendre? Nga aza besoin invitation ya moto wana. Nga nde naza boye, nasengaka pardon soki likambo nasali mabe. Ntango nasali mabe te, nga nakosenga pardon te. Moi, j'ai fait la prison mpona kokumba charge ya bato, comprendre? Oyo nazalaki mal interprété, mais boyoki basuite. Naza besoin pene ya bamasolo te ya bato moko boye soki nini. Nabi à part invitation wana, ozokanisa na bainvitation esili, avi esili te, babiye esili te, poto esili te, bainvitation esili te, bato ya kosoutenir bato basili te. Donc nde naza mpena boyeko, nabuki na bakoni, napanzi na nzungu. Ebembe invitation, invitation nyonso bana ebembe nango. Eh. Donc moto azosengela bato bapardon wana, donc misengelela pardon na yo lokola osuki na yo. Moni yo lokola osuki, lokola osuki na yo mwana mpena mama na ngai nasuki awa, kende kosenga pardon yo moko. O seden play iluham akisilam abrazi borderedo shogo mogere yakasaka buda. So na notanga bakombo na ngai na sisi émission manzanzanga, ozo comprendre? Eh, donc wana bakombo na ngai orana. Donc donc Dios Djena asali na ye démarche en vain et tout. Nalobi na yo, a asala makambo na ye, heureusement aza amayele. Oyo katanga komona nga taza mayele, po yebi kaka e pardon oyo ezala susu te. Bambala esika ekoma sikoyo, donki donki mokili kozika. Mais kanda ozalaka nango wana ezalaka mpona nini? Na libota nyonso bato baswanaka, babongisaka, mais je sens vraiment la rage na kati na yo. C'est dit à quoi? Est ce que eza maa mosusu esalama o biso toyebi te? Nzambe soki atindi yo sala likambo, sala oso osali yango, taka balukela yo. Ayesenga bimisa bitumba, je comprends. Moni nga navandi awa, nga naza ambassadeur ya bato tu bakemba na mokili. Nga naleki mokili mobimba na kokemba nde navandi awa. Ngai yango nalobaki moko bakosala liste ya bato nyonso bakemba na mokili. So liste kombo na ngai eza te, na kopasola liste wana. Mokolo bakosala liste ya bato nyonso bakemba na mokili, so botie kombo na ngai te, na kopasola liste wana. Okai ndenge eningisaki net, ocomprendre? C'est-à-dire mokili eyoki mpena phrase moko ya sika. Siko force na ngango wana, mokili esalama na maloba. Nzambe alobaki kaka ke la lumière soit, la lumière fut. Ke boye, ke boye, comprendre? Force ezalaka na maloba. Mama moboti soki alobi na mwana ye to papa moboti. Omoni yo makambo osali, bota totala. Ata osangisi ba pasteur nyonso tu, mwana na bota te. Ti aya onikusa, aosola na papa. Mais soki mwana nasali mabe te, phrase moko na kati ya Bible eloba nini? Vous comprenez? Nul et sans effet. Bato basambelaka botuna nga te oh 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 oyo eza na verset nini? Makambo nga naza nango na mutu nakangi nango te, esili nango te, otuna verset. Mpo nga na comprendre bato te. So banika oloba likambo Nzambe omona oh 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 verset nini? Pesa biso référence. Verset yo na nga moto ozotala oyebi te ke Moïse ndenge aza wana akabolaki ebale. Daniel azalaka na libulu ya bakosi. Yebi yango te. Boye soki fana sikoyo ezalaka na Jean 13 to na Matthieu 14 to na Hébreu, nake nango wapi? Nakanisa guerre, nakanisa ngungi, nakanisa kuluna, nakanisa courant ezalaka te, nakokanisa so ba verset. Charge ebele bobakisaka po ani? Tu comprends, hein? Nakanisa so ba béret rouge, ndenge nakosala, okoto oyo nafuti ndako te, o yango nalobi ya makambo mpasi na mokili ezalaka nango te. Soki oyebi kaka formule, okenda ngo bien. Makambo mpasi ezalaka te. Ok, Seden, Seden Play, Seden Play, Seden Play. Ah, Seden, nini babongisaka te? Yo nini tobongisa nini? Tobongisa neti nini yango? Classe ebebaki ti. Nini yango ebebi kasi? Nga nakopa ete. Nakopa ete nini yango ebebaki? Ah, Seden Play, Seden Play. Outi oloba ke na nzembo na oyo ya 10 000 francs batangaki Bible de Genèse, balobaki ke batangaki Bible de Genèse ti Apocalypse, nzoka basukaki na bango na cantique. Ah, okangaki yango? Oui, bien sûr. Nalobaki boye, il paraît atanga Bible bande bandeli ti na suka, nzoka suka na Matthieu, asuka na Matthieu. Po soki otangi Bible ti bandale bandeli ti na suka, c'est qu'il faut zala mosantu, oyeba makambo nyonso, oyebake nakosala baninga mabe te, nakomela bato te, nakozala nakoma ndoki te. Yo tanga Bible bandeli ti na suka, oa makambo mabe po mpo bapasteur ebele awa, bapasteur bakangaka bateya biso kaka makambo kata. Soki mpe eza na Zebedeo, soki na Nombre, soki na Lévitique, soki mpe na Bakuku, nayebaka te. Batangisaka, bateya biso kaka boya okobota kobota, boya okovoyage okovoyage, boya okobala okobala, boya mosala, ezalaka makambo kata wana. Basere baye alleluya alleluya, likambo nini? Baeglise oyo eteyaka bato ke tika masumu, tika boye, eza moke. Mpo so baninga masumu, bato baye na bango balingi kuna awawa, bato bazwaka mabala. Ozo comprendre? Siko ntango yo otangi Bible ebandeli ti na suka, oza moto ya malamu te. Yo comprendre yango? Sikoyo Nzambe ayebisa nga abi te atanga suka na Matie. Lobango mpo makambo nyonso aloba, Nzambe moto atinda ngai, Jésus Christ. Ye moto atinda ngai. Oyebi te Jésus Christ, Jésus Christ wa Jésus Christ wana mpenga oyo akufa mpona masumu na biso, ye ye moto atinda nga. Mais qu'est-ce qui neti makambo na okoma Matthieu? Qu'est-ce qui Mais makambo moto azosala après Matthieu, nayebi te so ezalaka nini yango. Donc à partir ya Matthieu ti après Matthieu ti na Apocalypse, tokaka Bible bandi na Genèse ti na Apocalypse. Soki atanga na Genèse ti na Matthieu, à partir soki après Matthieu, soki liki, soki nini yango nayebi te. À partir wana sikoyo ti Mark. Luc, Jean et Mark. D'après Matthieu, Marc. Après Matthieu, Marc, Luc, Jean. Ah. Donc à partir ya Marc ti na Apocalypse, makambo eza wana, ayebi yango te, ayebi yango te. Yango ezosala bafaute ebele, yango ezosala bafaute ebele. Yango wana sikoyo botika na bino tupalepai, bokokoka ye te. Deja na mesana na ye ka boye, o napesa ye kombo 10 000 francs, moto akufa na famille 10 000 francs, minerval aba napesa 10 000 francs, mbongo asuki apesa nga 10 000 francs. Oyo mobali ya ndenge nini? 10 000 francs, mwasi azolela 10 000 francs eleki. Yango na nzembo 10 000 francs ebimaki. Ozo comprendre? Mwana tokufela na famille 10 000 francs, mbongo asuki 10 000 francs. Donc 10 000 francs na 10 000 francs e osoki moto andeni. Epo oza moto apiaka te, attention. Oh. Eh, mobali yango aza mpe piaka te, mozobaki olingaka mwasi yango. Parla ndenge naloba nini, topesa eloko na eloko na valeur nango. Soki caméra wana bazofilme, bakomi 4K, nde nango kaka 4K ezalaka danger. Yokana 4K, ocomprendre ndenge ozala na vrai chéri, ndenge oza awa, bolimbisanga, bozalaka bo sede na banini ya kolula. Naluli ye mpe aza vrai chéri, bosiko nini nango ndenge oza vrai chéri wana. Mama sikoyo ndenge naza naobule, mama oyebi sandale no wana yango badimi sandale ya 10 francs, micro osimbi ya 10 francs, saki na ya 10 francs eza. Vous comprenez? Donc topesa eloko na eloko na valeur nango. So essaie de play, valeur na ezali 3000 francs, pesa ye 3000 francs. Soki valeur mosaka, valeur na masamba, valeur na ezali 100 000 francs, pesa ye 100 000 francs. Chapeau soki ezali 10 dollars, topesa yango 10 dollars. Polo so eza 150 euro, topesa yango 150 euro. Dino so eza 300, topesa yango 300. Comprenez? Eloko Seden Play azotelemela yango wana, babonne mœurs. Comprendre, mbongo ya miziki bakabola yango ndenge moko te. Mbongo ya miziki bakabola yango ndenge moko te. Ah! Bakabola yango ndeni? Ah? Bakabola yango? Kasi wana nalobi na valeur, na valeur. Comprendre, moto ayekaka sikoyo na moto azalaka déjà, il faut opesa bango mbongo na musique, il faut opesa bango ndenge moko, il faut opesa bango ndenge moko te. Oyo eloko ya sikoyo bozolo bokimi nao, mais moto wana ayaka déjà, tozalaka ne déjà na yo na ye, il faut nazala no na confiance nao ya nani. Bon, moto akalaka ozala te, akomi na négligence ya mosala, mais oyo ayesika. Wana ekomi ka mosusu, omoni, ozoluka yango, wana ekomi ka mosusu. Mais na baka oyo nde tozoloba awa, c'est-à-dire ntango nazoloba ke 10 000 fois, nayebi ke oyo mwasi na nga okufeli 10 000 fois. Papa e eh, bana basengaki 80 $ mpona minerval na bango wana. Ah, ça va, tala mbongo mona tie na sa Bible wana mpe bambongo ezalaka na basa Bible. Ntango oki Bible okasi ke donc ofunga, okasi ntango mosusu mwa 100 $ ofungola boye, 10 000 fois ya sika. Oza comprendre? Eza te ke okomi konéglige libala, yango bakomi opesa ba 10 000 francs te. So tozongisa soko na valeur, soko ndenge ya musique, Set and Play avant ya libela, Set and Play mosala, so ekomi makambo mbongo, 10 000 francs na moto azokima, na moto ayaka retard, ye mpe 10 000 francs. Donc balelisa wana ba 10 000 francs ko? Balelisanga te, balelisanga likambo. Donc olemba ba 10 000 francs quoi. Nga nazoloba nde makambo oyo esalama, makambo oyo ezalaka, mpo nga nazotelemela mpona to éduquer masse na domaine nyonso. Moi napesa exemple ya mwasi, napesa exemple ya cameraman. Est wana eza ya mosala musique? Yo nde oza no journaliste, est ce que napesa exemple na yo? Osuki mpe kaka na musique? Nde nasuki wana mpo napesa na explicité makambo mosusu, bato bacomprendre ntina ya nzembo wana 10 000 francs. Soki nazobenda bato matoi, bopesa eloko na eloko na valeur nango. Ok. Mais 10 000 francs eza mabe te. Nakopesa 10 000 francs na mama, somela bana mapa moi te, ekoki. Yo soki olingi osomba mapa neti ya komi ya 300 000 francs, moi te, komi wana komi soki moto ya mabe. Seden Play, tomonaki concert ya Chetemba elekaki bien, en tout cas réussite ezalaki totale. Merci. Et depuis wana tomona lisusu baconcert te. Nde nayoki outi koannonce concert ya Sayo Basende. Qu'est-ce qui fait nini silence wana? Hein, moi silence wana na kati concert te, eloko moko te. Qu'est-ce qui fait ça? Baproduction ezoya te ou comment? Non, non, quelque chose se prépare où tout le monde sera surpris. Comprenez? Oyokuta biso tosali, tozorépété. Est ce que faut ti toleka na média, tolesa bato torépétaka na Njili jour boye? Eza coulisse, mais toza na chaque lundi oyo torépétaka na Maeva. Mwana nyonso ya Njili, mwana nyonso ya Tiango ayebi Maeva. Soki okomi na station Saint Thérèse, otuni kaka espace Maeva Palace Arena. Eh, naosepela sikoyo nakomona Arena, mama na ngai. Ozo envie Arena? Te, yoka, mpo nini nalobi naosepela nakomona Arena? Yo wana Arena, ngai nayebaki te. Adidas Arena, bainvité okuna, osepela nango, okende kaka. Biso towana makambo bainvitation te. Nasengi moto ainvite ngai te, ebemba invitation. Nalobi déjà ozoka lokola Maeva Palace Arena. Ezalaka na Njili. Soki omika na Sainte Thérèse wana, otuni Maeva Palace Arena. Parce que comment na Arena? Tellement nayoki yango oh. Mais comment nayoka yango oh yo Arena, oh Adidas Arena, nayoka mpe biso mpe basala biso Arena, nayoki so Arena so na Njili oh. Nazwi micro na mais na comprendre te. Po moto mayele atunaka. Abi mais bo expliquer nga nanu. Arena ngo elakisaka nini? Jo moko atiki bière na ye, amati, azwi micro, abi président. Arena elakisi place bato baza ebele. Ngabi ah bon? Donc nde biso toza mpe ebele awa mpo nga nayebi bar wana espace yango nango Maeva. Nde bato baza ebele awa seka arena ah oui. Ngabi donc na zandu abi na zandu eza arena, Gambele eza arena, Marseille Liberté eza arena. De place bato baza ebele eza arena. Ngabi ah donc yango na yo arena ah oui. Adidas arena mpe eya place bato bakozala ebele eza arena. Ngabi ah osikoyo natuni esiko na bi eza na monoko nini yoka réponse e ayesika ezalaki mundele ozokomprendre nga nazo envie arena te nga nayebaki te elakisi nini sikoyo baexplike nga donc na comprendre ke arena elakisi place bato baza ebele donc nde tozala na babara na biso bakimbuta eza ba arena azoka nde arena elakisi place bato baza ebele. Ah bon? Ah oui, ayebi oyebi te réponse yango wana. Seden, Seden. Seden Play, mais 10 000 francs, une belle chanson, mais et s'envoler, pourquoi? Promotion, ils ont manqué ou comment? Non, 10 000 francs, jusque les années, na, na version, na version, T, na version audio. Na version audio, pour clip, na ça, na ça, na makambo ebele, na lingaki, ezala na normal, c'est fait exprès. Comprends? Nayebi place na telemeli. Nzembo esilaka te. Comprends? Nzembo esilaka te. Omoni ntango bana Wenge, bavie na biso Wenge, ta babetaki concert na bango, basangana bango nyonso. So olandi mpenza bien, oza journaliste ya investigation, presque commune nyonso, banzembo ya Wenge ya kala. Ozonga boye, tokozila, tokozila, tokozila yo, na Wenge, tokozila yo, na Wenge, tu es parti longtemps, tu ne reviens. Nzembo ya kala. Kote mosusu okende boye, mulolo ikima, eh mulolo, mulolo jibe piana, mama dabu. Ozo comprendre? Donc ozo kaka ba nzembo yango soka, donc c'est-à-dire nzembo esilaka te. Soki bi nzembo wana bazongisa yango, bazongisa yango. Moi ba promotion, base mosusu omona pena polo, polo yaka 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 tobongisa likambo oyo nga nalingaka te esi obandi lisusu ya kala. Nzembo ya Franco polo, okomprendre? Mais so batiango na kimbuta mwa bato batatelemi mpe bato nyonso babina bazalaka na bango te. Comprendre? Sikoyo 10 000 francs eza eloko ya mikolo oyo nga moko nasali yango exprès, nayebi eloko nini na préparé. Mais naza mayele, na mayele. Tant 10 000 francs ebima na version ya vidéo. Vous comprenez bien que non? Eh, kebabo. Sois sa promotion. Maintenant bien, ebimi sikoyo na vidéo. Eh ba TV sikoyo eyanduki ebandi sikoyo. Natie nanu audio po bato bayoka nanu audio, bayoka nanu po elongi na nga deya bato bacomprendre déjà. Nga na esengo ya danger, nga bayebaki nga te. Ah, t'es sûr que bayebaki Bayebaki ngai te. Seden zala reconnaissant. Nabi na banda na yo. Banda banda botama na mokili. Nga na combien d'émissions? Première, bien sûr. Ah, première, bien sûr. Otie première, otie sur bien sûr. Nga na komanda première, bien sûr. Vous comprenez? On aura tout vu, mon Dieu. Et on a commencé à bic noir pour etika la pena bien. Première, bien sûr. Première, bien sûr. Ah, première, bien sûr. Donc, bien sûr, on a un accent circonflexe. Première, on a un accent bien, bien, bien. Première, bien sûr. Pourquoi? Yo mo yebi pona nini? Mais nga nayebi ke liboso oza okipe no nga te mpo nazalaki te. Moi sikoyo soki omi kaka na Seden Play boye boye bato ifo bafina cwa alobi nini mama na ngai Seden. Nazokotisa bavi, oza comprendre? Liboso naza kokotisa bavi te, okenda nga. Donc so liboso soki oyaka bandaka balinga balongola kutu mosala na patron na bino wana. Oyambi nani yango oyo? Oyo nani yango oyambi oyo? Bando otiaki ka 3 vie. Moi olongo mosala. Mais na minute oso oyambi Side and Play, nayebisi yo bonne année, oza ya kosepela. Donc bonne année, comprendre mpo na nini? Mpo Side and Play sikoyo mokili eyebi ye. Banda nabimisaki bitumba, bato siko bayebi kaka. Bon, félicitations spéciales ya président Emani Mambo. Opesa makambo, banda nabimisa ye bitumba, sikoyo bato bayebeka. Président Emani Mambo, ndenge aza wana, ayebi Side and Play mpo nabimisa ye bitumba. Ozo comprendre? Yo, tolinga tosala na émission lobi na espoir bien. Tikana todévoile mwa secret, bato bayeba. Tonga osala émission lobi, tosali lelo po ale mpo lobi carnet eza ya kofilma. Bandeko na yo mosusu deya bapointaki deya lobi vente. Ngai na nasali lelo po nabi te, tosalaka lelo mpo lobi naa soki na 7 émission, comprenez? Après yo, bato mosusu baza wana mpona bacomprendre ke pardon, ozala mosika ya oyeti na njili nde nayoki ke cameraman auta soki ngiringiri, yo oti soki mbinza, me boyeti na njili awa point. Yoka su tole elingi elongwa susu oyo nyonso charge nanga susu. Ah, c'est un play. S'il faut passer un message aux mélomanes. Message eza que chaque lundi à partir à 15h, Side and Play et les Bérets Rouges, répétition publique na espace Maeva Palace Arena na Njili Saint-Thérèse. Soki oluka na Njili Saint-Thérèse, otuni Maeva, balakisi yo kaka quelque 100 mètres. Donc oza wana chaque lundi à partir à 15h na espace Maeva Palace. C'est 31 mars, donc clôture ya mois de la femme. Side and Play, les Bérets Rouges, tozala na espace Sayo Basende na des bonhommes na compte ya Bralima po tolivrer concert na biso. Donc orchestre eza se porter très très bien, ezo se comporter aussi très très bien. Tozo préparer bamakambo oyo mokili nyonso ezala surpris. Ah, bango ayebi soko oyo biso, oyo biso. Donc bana Njili nyonso, tout président Ladi Kopo, merci na espace toza wana na bapolice na biso. Merci na Michel Mbenza, Boîte Noire. Merci na Gesa Chipoi na bagarre nyonso to azosala. Merci na Brillant Solo, notre Léa. Merci na Junior Minimo, notre chef d'orchestre, et équipe nyonso complète ya les Bérets Rouges. Bérets Rouges eza état d'esprit. Donc bato oyo balingaka bagarre, bato bayebi koluka, bato babundaka mpo na vie. So otekaka mai, oza béret rouge. Ata président de la République ndenge aza na Fati, a béret rouge. Ta mosu ayebaka te, abagara trop. Obike jour mo natali nga aza koyeba te, yango nafandi boye, ngabi ah, mais o Fati ka na internet balakisa nga, mais o Fati. Donc babetaka so libanga, soki nzete na Belgique kuna, azoki awa, makili etanga mpona mboka, comprenez? Donc moto oyo nyonso tu abagaraka aza béret rouge. Yango wana nazosenga na bakonzi ya mboka, badéputé, message nanga esuka yango oyo: badéputé, bokitisa bango, bopesa bango 1500 $. Baprofesseur ya université na baenseignant, bomatisa bango. Bamédecin, bomatisa bango. Bajournaliste, bomatisa bango basalaire. Bafonctionnaire, bomatisa bango basalaire. Basoldat, bapolicier, bomatisa bango basalaire. 40, hein, combien? 33 000 $ mpona badéputé eza ebele. Aboni boye ko badéputé basaka neti nini yango? Nazoloba batake leader d'opinion, mboka na biso tu. Yango nazosala nzembo moko boye. Yo nzembo nayebi te, ata Lwambo, Lwambo Makiadi azalaka na batitre, mais titre oyo nayebi te so eleki molai. Yoka titre nzembo: "Soki mboka ekomi boye, eza bapoliticien." Wana ezo titre nzembo nga mo titre déjà ezobangisanga. Soki mboka lelo ekomi boye, eza bapoliticien. Boza baresponsable, badéputé na mokili mobimba. Badéputé baleki na salaire ya RDC, mais badéputé na mokili mobimba, badéputé basala mpe mosala mabe ya RDC. Elingi oloba neti bo expliquer na oyo tosalaka baloi. Baloi nini yango? Bosala loi moko boye, guerre esila. Bosala baloi moko, bosisela biso kuluna. Bosala baloi moko boye, mwinda epela libela libela. Tozalaka na yinga na biso awa neti maloba oyo nazoloba boye. Ati badéputé boloba yango kuna na assemblée, bino ngolanda baplénière mpo nga natala yango te. So natiaka wani nango plénière, na change, nalongoli yango, natalaka bino te. Namonaka bolali bapongi, bolalaka bino bapongi. Mais 33 nayokaka kuna ezalaka soki 500 place. Michel Mbenza, directeur, ezalaka 500 place, 500 siège. Mais soki natali kaka plénière yango, kaka natalaka kaka mwa 3 secondes na 3 secondes naso na baloli miso na nga boye, omonaka bozalaka ata ba 17 ta bakiti ba vide. Bokenda wapi? Baexpliquer bino te, baloba na bino te, bokenda wapi? Après na suka mwa, na suka ya sanza, 33 000 $. Na suka su bolingi bosigner so lwa, bokoma na 47. Ata bino moto, 47 000 $. Baenseignant bazwaka combien? Bapolicier bazwaka combien? Botala na makambo oyo, baroulage mobulu na nzela, moyen te, bazowela bacontact na bachauffeur. Ese boloba yango kuna na assemblée? Bapolicier bakoka na bango bakuluna te. So bakuluna balakisi machete, bapolicier bakimi na minduki, bakimi babani mbango. Oh. Merci beaucoup, ah, Ceden Play. Je rappelle aux mélomanes que c'est bien sur ces plateaux, Ceden Play. Voilà. Merci à toi, Dias Loutete. Merci spécial à toi, Anelka bah, Fossette, hein, depuis Europe. Anelka, je t'aime bien. Merci à toi, Enoch Binta. Enoch Binta, alinga libanga nzambe na ngai. Mutu asala libanga olinga libanga. Hey, Enoch Binta, bambote na yo. Merci na bino nyonso bolandaki émission. N'oubliez pas de vous abonner et de liker, de partager surtout l'émission, hein, pour nous soutenir et nous donner la force. On se retrouve à la prochaine émission. Je vous embrasse. L'ambassadeur des jeunes congolais pour la paix, Ado Yuhe, a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes congolais. L'inauguration de ces bâtiments, ses vœux, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés, d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de mission diplomatiques ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de la RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix, 6-4 avenue Mafuata, au quartier Basoko, dans la commune d'Ngaliema, à Kinshasa.